Bonjour chers internautes, Balandi à son rival, Balandi à Kongo Mikili, vous avez représenté à John Image. Na pesi bino mbote na komo na Yesu. Elongi oyo ezali liboso ya petit écran na bino. Eza elongi moko ya sikata. D'abord fona se présenter pour que Mukili ekota na confusion tia mususu boroka ni sakete non oyo kolabo. Non. Pasteur Pascal Bakole oyo aza na prison. Lelo aza na prison. Maison na ye ezalaka représenter pe eza na batu na kati. Ngana ali secrétaire général ya Maison Sans Rival. Donc je réponds au nom de Pazi Masamba. Na Facebook, je suis reconnu au nom de Pazi de Londres et humble serviteur. Donc pour na bino bato boyo ka bomona ka ba commentaire à humble serviteur boyo baketa. Na longo bino pe na chapeau bomona humble serviteur bien. Donc c'est moi en personne humble serviteur na caméra ya Sans Rival na zo le bana bino. Boyo ba au moins qu'est-ce qui se passe en Afrique du Sud? Tant on a annoncé que le 19, que zombie aye na kin malebo, na Youville, na secteur na biso, aye ko envahir na la police, mingi bandima kite. Mingi bakansa ke za aventure, mingi bakansa ko ndire to za ko kosa. Alors lelo humble serviteur a meme le bino preuve à l'appui. Bon mona bino moko nengeni l'événement et se déroula ki na kin malebo. Ndenge la police ayaki na 17h juste ndenge bazo torturer bato ndenge bazo fuka misa bato ndenge bazo kota bato na mutuka ndenge bazo la na mutu na munduki e pa police babo maye colonel ya Youville colonel ya GP police station sur place na mike bombito boko mona bango na elema oyo humble serviteur ateli bino alors na singi na bino nyoso bande kwa Kongo Mikili. Ah John Image. Merci na musala po awa Afrique d'ici des arakayo. Na profite na pesa veste la mbote. Bon mona bino moko en live nengni mambeleki. Non komet. Tango Bishop Elisa Lobaka, oh Bishop azo kosa. Tango Pasteur Pascal Lobaka, oh azo kosa. Lelo siko yo ngaye yo. Soka la ki Bishop Elisa, bonga bolba, oh te, ngaye yo. Une autorisation, il y a Maison Sans Rival, il y a Moro John Image, Bishop Elysée, na télémeli bino, ah, pour n'expliquer bino, pour ngai moko mtu na zui ba image, na zoko la ki sabino ba image yo, na tala mtu ako boya, comme ça, yo la mère Mende, le cas na RTNC, démentir ba image yo, yo Zakari, le cas na RTNC, démentir yango, bon moi na nenge nini bande ko na biso ba beta mi fimbo, et en plus n'anga le belo ko moko, bon ça l'erreur, oh tu sais les a musique ite, oh les a musique ite, oh, c'est la politique. Et vous savez, quand c'est que nous avons des distractions, donc, tu vas venir à l'abysse, alors, quand ça, tout ça, la aventure. Non, oh, c'est la musique qui était, oh, il y a la révolution. Tout ça, la révolution. Bon, t'as la naïbe. Naza jeune, j'ai que 26 ans. Naza la révolution, naza 18 ans. Depuis Congo. Donc, quand c'était que non, c'est la aventure, n'est-ce pas, bon, mais ça n'a toujours qu'on doutait de l'information, même des serviteurs, qu'on doutait de la malobe, bishop Élysée, qui était, bah, aventuré. Non, on n'est pas des aventurés. Jamais. T'as pas vendu rien, image, oh, yo, à fond du site Mobimba. Comment m'y clicker là, ça revendait basan, non? Pour aucun, n'a bien bien moutou, mon côté, à ça, la image, oh, j'ai risqué ma vie. N'a risqué vie, n'a pas la image, oh, au monde. Ce n'est pas n'importe qui, à rose, bah, image, ouana. Mais n'a risqué vie, n'a pas la mboka, là. Alors, yo, retraité, n'a l'aventuré, la même formation, mon zé imbécile. Yo, même de refaire un peu de diaspora, mon zé imbécile. Yo, quand ça reste, c'est du monoko. O gangsa boketu munoko. O gangsa odombo munoko. O gangsa dere basala munoko. O gangsa bakombatani yose mepasi de Jésus munoko. Ba biso ba emble sa vito o gangsa biso munoko. O longa ta. Toko bunda jusqu'à la fin. Pe toko réussir. Po bon mala ki le 20 ma mouja lo baki. To ose la a vendredi. Toke ti na parle de anasyo to vandi sa yi. Plan yonso ya mundele za lukuta. Po na ipolisi kanambe otanga ki na Facebook. Nazali a po na dosye na yete. Si deja kei a kei. Oya kondimate etaliye. Sa nangaj ke bingayi. Do a wana meme bilo ba image. Preuve a la pui. Botala nengani nevenema ele kanaki. E na profite sou na okasyon. Ona pe sabino news ya lelo. To za le 25 janvye. Na 12h. Non, presque 13h awa. Zombie Ameriki kokima. Ba FCK Akima te, po asa na garde à vie a tie munoko. Ameriki kokima na aéroport lelo. Message ali bandeko ba bengi biso. Akena ki na passeport ba botola ki tu ro akena tenale na sele lié ambassade la sien.
l'ambassadeur Ben Poku, a sali été nali à l'écoute. A comme on a des services immigration qui est là. Bakangé double identité. Bakien a un apprenteur avec une checking. Le film apprend quoi? Apprend digital. Bata là, juste, yo moutoumoro utilise Ngunda. Chose grave, hein, ensemble. Bon, c'est rien à attendre à l'inzé. La moko. Zombie de Tamunoko, ah, bande kounangaï. Azana Ngunda. Chose grave. Yé moutoumoro azana Ngunda. Yé moutoumoro azana passeport. Na minute par la prétoria. Ba checké bien pop mina des identités après wana chiko ne boyo ka suite et na la kibino susu na prochaine édition na ko tiela bino ce qui s'est passé le 23 na côte la western côte na Johannesburg bon mona ndenga nini événement ne likanaki ndenga ni ba combattants ba silikaki ndenga nini batu ba pesa ki ba vie na ba concernant résister à côte avocat le batu boza na bino calme. Bon, la calme, Zomi ne sortira pas na Afrique du Sud. Tozana ye na maboko. Et dans cette opération, moko, wana batu, ni oso ba robert nga na yo sa bon opération wana. Nga embe serviteur, na zui ango en charge. Na passe vino la message. Oh, na so robert nga na peu d'information wana. Ce qui la pêche, yango so rase tembe, tiang ane preuve boromona. Zomi akobima mboko ote. Zomi mboka, oyo akobima yango te. Toza déterminé jusqu'à la mort. Akobima mboka oyote bozo kada ba témoignage na capitaine ba beti mutu moko opération ko beti chez sili on a pas le temps wala kino ba beti ki kolabo no ekumbi ko boma koboma et message ba combattant ba tin knife sa bi knife sa bi no za boyi le 31 oyo ce qui tous les combattants détenus ba bimité le 3 février ce qui pasteur Pascal homme du peuple ba bimité bon me tourisa maté to ko passer bino ba combo ya bateau ba sali tout que pasteur Pascal akangama. Bana bango na poto, ma famille na bango na poto. Biso be ato banda chasse opération X, ko bo maraka, ko enlever. Otini mo na crèche to enlever. Otini mo na église to enlever. To kangi mo na mo si to violer. Espoir politique na me ko tis ko da mutu na biso. To za na deux événements tikali. Le 31 oyo, tous les commentaires fo za libanda. Mike bo mutu fo za libanda, président Michel Libanda, Lumumba Libanda, bango le so Luanda. Ce qui ba bimité. To vani no calme. To zeli le 3, pasteur a bimité, opération X. Mwana nyoso ya kolabo, mwana nyoso o ya salike, batuwa na bakangama. Arbitrairement, na poto, bokangi bo enleve bo bomi. Biso awo, opération se bandaki. Dernement, prochainement, na roti na bino susu, elema moko bo mwana, nengene ni mutu aleli. En kolabo aleli, mwana etina suko aso mwana nate. Mwana etina suko aso mwana nate. Tozali toujours kakaka ta révolution. Bako sabino te, wada misiki ta. Oh, la musique qui était, n'est-ce pas, mais par autorisation, il y a Bishop Élisée, il y a John Image, il y a Pasteur Pascal, il s'est calmé, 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 il s'est non commettre, il y a le 19, oyo. Le 19 janvier 2012. Bon, on a n'engé nini événement et le kanaki et pas Mike bon bisou na tin malébo. N'a pas si merci na ba na poto nyoso. N'a pas si merci na ba registrant. Merci na moutou nyoso wa la fidèle na Facebook ya Pazi de Londres. N'a pas sa raté na pas sa bilé d'information assure. Soit mon information ya signé par Ngaï, ne rekodouté te nima. Information ya signé par Ngaï te et sa lika publication. Tcha commentaire na yo, pe vérifier. Bandeko Oyo ezali image oyo elekanaki le 29 botala bino moko en live makambo elekanaki le 29 ya opération Oyo zoba zoba ya zombie asalaki awa na kini malebo ndenge bozomona batu baza na bango na ambiance na bango a partir ya 16h batu bazo sepela bazomela Bayena bango ambiance. Kala mingi te bokomona nenge nini la police akotaki awa na kin malebo nenge ba envahisaki. Toujours bande ko bazana na bango alese, bazo sepela na bango oyo ezali kamera ya kin malebo. Donc kamera na bango CCTV to koloba. To utiliser ne kamera na biso ya sans rival pour que to filme yango. Bomona binomoko ce qui s'est passé le 19 janvier 2012 awana kin malebo bana mai bazobeta na bango kuna bia ah banoko bazoleka na bango po baza na problème mutu te kasi kala mingi te dossier zo linga échanger binomoko bokomona
comment est-ce que la police a kotaki tinakati ya private thing, private house ya Mike Bombito mutu ngani asana problème na batute parce qu'il est combattant zombie avec ses mercenaires ba ye ba menacer ye bande que nous bozomo na awa isana combattant moko ta sana kat isana mango isana mon kaka batu ba ye komela na bango ba congolais na bata pays mususu pour ba kosa binote ono ba combattant ba ala ki nenge zakara solo ba merci na zuma betisi ba congolais fi mulukuta awa isali nango tout individu asala ki wana azo melanaye pour izana mon terrasse et comme na mututa nenge moko pe président Mike Bombito asala ne ali comme na mututa bisona bino elongo tozila bongo to landa action nenge nini et c'est pas ça qui je pense que na pousa meli na pousa bino pe mbeni pe bomo na date na heure bota na caméra za ko compter voilà donc date na heure yango wana bino mo bozomona date na heure yango wana alors to zongi pe na image bien bien to landa biso no so ensemble pour moni kamne yango wana ya la police et telemi kamna la police yango wana la police bango wana bakitie omoni bino moko bozomona la police bango yo bakitie tala ndenge bazo menacer batu tala ndenge bazo kitisa batu kuna ba mususu epai tozomona biso moko kamna la police na bendele bino mususu makasi yango wana bomoni bien kamna la police tala bande ko na biso ndenge batie bango all men on dirait ba réfugié on dirait ba ki ko yibelo ko soki ya zuma to yebite bana ngandi bakufi martyr ya pama pona zoba ya inindi i police kanambe alias Joseph Kabila na embassy mususu ya ambassadeur Ben Poko na zoba zoba na bango ya suka zombi alias Fabrice tananga ba yeko trouver ordre public bino moko bosa ko mona commentaire exacte tala bandeko bango wana kuna na suka ba telemisi bango na mir no comment ba mbila bango wana bazo kitisa batu na bendele bino susu zoom bien bien bolanda bomoni bandeko bango wana na mir malgré qualité image exacte choix exacte bandeko pour tozo copier yango ne na caméra na biso sans rival na autorisation ya yemoko président Mike Bombito oyo ezali no comment bolanda bino moko commentaire ezalite pour na ba caméra oyo boto na ba professionnel volume ezalakate nga na zoti la bino commentaire ya likambo ndenge ezalaki ezate pour na kokosa mutu ezate pour na kobaxer info bino moko bozomo na ba va et vient la police ba kende pa imabe ba sale pa imabe nyonso wana toujours na idéologie ya intimidation talambila oyo ye wana kuna bozomo na ndenga telemi kote okutu kolobate bango wana banvayi kil malebo meto ye wana libanda mbila ye wana zotambola pour que ba intimide batu pe ba beta batu illegalement tala bandeko bango yo bakomi kozonga batie bango nyonso na setane nga balali lokola basoso batu angani bakufi martir ya pamba ya buzoba nyonso wana nani le colonel ya Yuvel bokomona ye na zoba ya Fabrice bakanisa ki soki basali boye ngai embe serviteur na sima kamera sa rival na koyo babango te na kozabilite na kobimisa bana poto verite te verite yango wana botala bandeko ndenge balali si bango likamba koloba kutu ezali te awa moko baza ko intimide soki omeki tobeti yo masas bino moko bozomona nokometala mbila oyo moyibi akoyiba bandeko na biso batelefone na bambongo soit déjà on la checking nzo kande lokuta batu ba perdre ba bien na bango awa tuza le 19 à partir ya 17h10 bomo na makam lenga ne za koleka na kil malebo no comment tala la police bango wana tani nga zo ko melancer mutu bino mo boza ko mona bandeko eza le kambu ya robomba te caméra cachée ya kil malebo et sali penda musala na yango pour que vérité bana na bana poto nyonso na yebi lisusu te yo Zakari Bababaswe soki okoloba lisusu nini yo Lamet Mende ndongo mesana kokosa bakongole yango oyo tour oyo okoloba nini ke ezalaki yo bazosala manifestation mpona mikanda namoni lokokosa biso place wana te
pour intimidation ya ngoye monani soko moni image yo ezomi boye pour na courte ba sengi biso ba preuve soki ya solo la police sud-africaine ba yeki kosala nungu nungu na esika ya Mike Bombito vérité ya ngo bozomona no comment mutu moko ta kosa bino ote ezalaki ba police ya lokuta ote ba kongolanga ni bakangi bango arbitrairement ote ba kongolanga ni bakangi bango avec infraction ezali lokuta bandeko wana moni balali wana mingi bazana bango ba kombatate bayaki komela na ideologie ndenge zana kaka mais ba kutani na makambu oyo tane bayote misa misusu bango wana bazoke na bango tina na mutuka